Bandeko balandi ya magazine na biso Congo Yangana Yo TV, RDC TV. Tuambi lelo pona bino mwana mboka Roger Lumbala. Roger Lumbala oyo ba imboka boza kotuna akomina ni lelo oyo. Pona nini motuna wana c'est par rapport ya projet oyo ya enango. Projet ya eza etali makambo etali susu politique te. Ya yena projet ya makambo etali agriculture. Yango kolandisa mana mituna na bino. Toye awa tobeta masolo na ye kolandisa makaka projet wana po ayeba koyanola na mituna na bino ba imboka. Mbote président Roger Lumbala. Mbote Dodo Musao. Toye tobeta no masolo bana mboko balobi ete président Roger Lumbala azali susu politicien te akomi agriculteur. Toyebite ozana lolengi kotoni nozali koto ya opposition ya pardon ya politique kaka tope o sundoli politique okomi na yo agriculteur. Non, na banzi nazana esengo mingi pona koyamba oyo ya mbinga na émission na yo. Baye politique musala na bango nini? Musala ya baye politique ezali ya kosala agriculture, ya kosala électricité, ya kobongisa biloko nyonso tout ozaka nango na kati ya mokili. Nde oyo babengaka le bien-être social ya peuple congolais. Roger Lumbala soki nazalaki politicien te mbele nazalaka commerçant, nazalaka musicien, nazalaka footballeur, nazalaka biloko nyonso to wana. Mais sikoyo nazali politicien. Ki politicien nanga elingi koloba te ke nalobaka obele makambo ya koloba esengeli nazala na ba projet oyo ya ko démarrer mboka na biso. Nde yango wana omoni ke nazali na plan Lumbala. Plan Lumbala ezali lokola plan Marshall. Oyo ba américain basalaka po da Europe mobimba. Na plan Lumbala wana na bimisi volet ya yambo. Ezali volet oyo etali makambo ya agriculture. Po na moni ke na mboka na ngai tozali na territoire monene oyo mabele na biso na nukutu to utiliser yango penza te po na ko salaka bilanga. Alors que na Congo na biso bato bazali ko kufa nzala. Biloko mususu ezali ko pola mais bato pe baza ko kufa nzala. Soko tali na ville ya Kinshasa, otali na ville ya Mbujimayi, otali na ville ya Kananga, otali na Bandundu, otali na Kisangani. Soko kuti moto akondi te po azosala régime, akondi justement po aza kolia te. Nde yango nanga na lobaki esengeli lokola na bamboka nyonso tu ya mokili. Agriculture ezali priorité de priorité. Malheureusement na mboka ya Congo okokuta exportation ya ba produit mingi to sala ko bele ba produit minier. Alors ngana lobi te esengeli to banda na agriculture. Nde yango wana omonike na keku kundola projet oyo nga zalaki ko bomba pona ko sala tango RCD1 akozwa bokonzi na kati ya mboka oyo. Na monike kozwa bokonzi na mboka oyo ekomi ko kamata ngonga ebele na lobite na koki kotika peuple congolais na pasité nde yango wana nake ko kundola nani projet oyo na bimisi yango na lolenge ke lokola ngana za ko soutenir Mbuta Mutu Bruno Chiba la premier ministre esengeli ye a réussir na mission na ye. Enga Roger Lumbala esengeli na sala ye ba proposition ya ba projet mingi oyo ekosala ke ba yemboka ba sepela na yango bazwa misala babanda kosala babala babota mpe babokolo bana na bango. Nde yango wana na yaki na projet oyo tokoyi ko benga yango projet Lumbala. Ok, tokoyi ko benga yango Roger Lumbala ndongo lubi. Projet Lumbala. Roger Lumbala. Mais na projet automoni au signifie que il faut qu'on exploiter 280 territoires pe na ba commune. Au conseil là lengeni parce que tu bien été ebele ba équipe liboso na yo na ba projet ya lolenge ya boye mais esuka lanzila. Makoma nango vraiment na lolenge obana mboka bande ko zelate. Tozana par exemple ebele moko pe azala ki pe journaliste na chaîne na yo RLTV. Akenebe na ba projet wana ya ko lona ko sala bilanga lelo to kakango pe lisusu te lo aza ministre to kotanga kombote moko pe lisusu oyo aza pe somi ya mboka na biso ye pa kendaki nango na projet e comment kotanga makombo par ci par là okanisi ete les canisiers aux yeux eza malamu ya ko
kota pe na projet wana pour que osuka pe na nzela ndenge bango pe basika na nzela. Biso tokosuka na projet oyo ya biso na nzela te po ezali projet ya mutu moko te, ezali projet ya province moko te, ezali projet ya localité moko te, ezali projet oyo tokosala yango na territoire nyonso ya République démocratique du Congo mpe na commune nyonso ya République démocratique du Congo. Ponga na mitunaka naza komona biloko ya kolia eza kolongwa bandundu eza koya Kisasa. Ngai pona nga biloko elongwa susu bandundu koya Kisasa te. Pona nini ya Kinshasa. Bato ya Kinshasa mosala na bango nini soki baza ko produire te. Chaque territoire doit devenir un agent économique. Territoire nyonso surtout il faut créer misala. Donc nous devons couper ça na territoire nyonso surtout makoki ya un état. Cela veut dire que chaque territoire doit se prendre en charge. Na yango nde tolobi ke soki to eloko ya yambo oyo territoire esengeli azala nango ezali makambo ya agriculture ezali pe makambo ya énergie. Wana nde deuxième projet o naza nango na okino kutana na camarade na ngai ingele ifoto lokola azali moto ya énergie pona kolakisa ye ke tokoki pe kosala ba nini wana territoire par territoire esengeli bazalaka na courant na bango bazalaka na énergie na bango parce que énergie nde mutu e créaka e pesaka makasi na bato ba créer ba industrie ata ya mike po bisi tokolo bateke tokoki kozala na ba industrie lourde esengeli tozala na ba industrie ya mike pona kosala makambo nde yango wana ngana lobaki ke ba machine oyo bandeko mususu oyo bazalaki kokende kozwa pona koya nango na mboka na biso ba machine oyo ezali ya minene oyo ke ata mama akoki kobongisa yango te nde na machine oyo nga na ye nango sikoyo ezali ata yo ndenge oza wana okoki kotindika yango okoki kosala nango mosala ezali matériel léger ya agriculture na matériel wana okoki kotia 4 litres pamba na matériel wana osali 1 hectare ozoyoka yango ezali collaborer yango ezali kolona yango eza kobuka donc tout ça na ba machine wana ezali à peu près 5 oza komona ke na makanisi na biso ndenge tozali awa ponga tango na kendeki ko visiter usine wana na Hollande na moni mingi ba West Africain nde bazosalela ba machine wana. C'est pourquoi on a que économie na bango ezali obele likolo parce que na tango biso toza konyokoma awa pona koloba ke économie na biso ezali malamu te zo connaître ba inflation c'est parce que mbongo ya mike o toza nango wana toza kokende ko importer ba produit ya première nécessité ozoyoka toza ko importer loso toza ko importer masango toza ko importer manyoko toza ko importer ba produit nyonso to wana alors que un grand pays oyo toza na 9 frontières c'est l'inkoloba ke toza na 9 pays voisins et l'inkoloba ke 9 pays voisins wana na projet Lumbala oyo ya agriculture na cadre ya plan Lumbala ba 9 pays voisins là vont devenir 9 marchés pour nous parce que nous devons aller vendre là-bas. Un pays ne peut pas se développer s'il ne développe pas le commerce extérieur, s'il ne vend pas ses produits à l'étranger. Dans la Congo, et comment mboka oyo bikolo nyonso bayaka koteka biloko na bango awa nde yango wana Roger Lumbala alingi ke na tango tokosala bilanga wana ba leki na biso bana na biso bazwa misala ya nini ya usine ya montage po na matika na lobela ezali kaka problème ya agriculture yango moko te na tango na komaki kote kuna balakisi ngai usine oyo bazali ko fabriquer ba matériel wana na ko monter yango ngana lobi lokola biso tozali mboka monene et ko tokosombaka ba machine mingi esengeli bino boya na ba usine oyo na mboka na biso po bana na biso bazwa misala babanda ko fabriquer ba machine wana un peu babanda ko monter yango mama bandimeli ngai na kamwe balobeli ngai ke Roger Lumbala vraiment na ba congolais mingi na tomona moto o azali na intelligence lokola ya yote ngamoko pe na kamwe mais na sepeli quand même balobi lokola osengi ndenge wana biso tokoya na ba machine wana na ba usine wana mine batuninga tokotiango wapi nalobi ya usine liboso tokotia na Mbujimai
batuni ngai me mpona nini usine ya liboso na Mbujimai nalobi wana nde circonscription électorale na ngai nalingi bana ya Mbujimai na bana misusu bakolongwa kananga baye na Mbujimai bazwa misala na ba usine nyonso tu wana usine ya fabrication ya matériel na usine ya montage usine ya mibale tokotia yango na Bakongo usine ya misato tokotia yango na Kinshasa lokola ezali capitale usine ya mine tokokende kote ya ngambo ya Équateur kokende kotia usine kote kuna basepelaki mingi mama tala na makanisi nanga ezali nini na makanisi nanga ezali non seulement toza kosala mosala bilanga mpe tozali kocréer misala na ba entreprise oyebi mama na mboka na biso tosala opposition depuis kala nakoloba depuis 1990 o Mobutu aliberaka makambo na kati ya mboka oyo ya multipartisme tina moya lelo tozalaka na opposition obele moko méthode moko longwa na ebonganga na vanda oto toi que je m'y mette nde oyo tozalaka nango mais Roger Lumbala nazalaki kotala okomona totia bango po de banane bakweya po peuple alinga biso donc tout ça kosala nyonso pour faire échouer le gouvernement qui est en place mais malgré cela tout ça komona peuple ango bien sûr aza kobetela biso maboko mais mutu Tshisekedi azozokaka pouvoir te bon mokolo nini oyo ye akosalelaka projet na ye ti na ndenge ake na se ya mabele nzakomba abatela ye esika ye azali esika ye asi akondamaki na nini na Belgique nayebi esika yango mais nzambe asala famille na ye bazala na mayele lokola Tshibala si akomi wana po bazongisa ebembe ya mutu awa tokunda ye na Gombe biloko ya nsele wana biso tolingi yango te na yango sikoyo na makambo matali projet wana nga na munike esengeli siko to changer méthode ya kosala opposition soki to échoué avec mutu eteni Tshisekedi po to échoué moto mususu akoloba Roger Lumbala afingi Tshisekedi non afingi ete résultat nini est-ce que tozwi ki mokonzi tozwi yango te elingo loba ke to échoué na tango tosali constant ya ko échoué il faut to changer méthode pour ce qui to changer méthode te to continuer kaka na ko échoué nde yango na Lumbala siko na lobi intérêt mingi oyo biso tozana ngo ezali pona peuple congolais Tshisekedi azali kobunda pona nani pona peuple congolais bobo sana slogan na yete le peuple d'abord mais peuple wana depuis tozwa opposition depuis tobanda opposition peuple wana azaka konyokwama nde yango nga na lobi esengeli tiko to changer méthode ya opposition na tikeli bango opposition archaïque et anarchique bango ba continuer na opposition ya kobunda kaka pamba nga na komi na opposition républicaine na opposition constructive ya ke na talibo na lobi soki projet ya malamu ezali oyo ke ekopesa bana mboka misala oyo ekopesa bana mboka bango pe balia ataka mwa muke batangisa bana na bango kama muke nga na koya nango na pesi na Bruno Tshibala na lobi yonde mokonzi ya gouvernement salela projet oyo ezali malamu mingi pona peuple na biso nde yango wana mamanga na ye na projet oyo naza koloba moto nyonso tango aza koyoka ngai awa bato baza kolanda ngai moto tu aza kondima yango parce que projet oyo territoire par territoire toko banda toko lamusa nini banque ya crédit agricole po yango nde moto banda kozwa sikoyo ba crédit pona kopesa na bato balingi kosala bilanga oye na projet olobi ngai Dodo Musao naza kovanda na territoire ya Miabi wana ndiye pa na ngai nalingi kosala 10 hectares ya bilanga babi olingi kosala 10 hectares banque ya crédit agricole apesi mbongo kende kosala bilanga na tango sikoyo yo osali bilanga biloko na yo oya bilanga wana eza biloko ya kolia pona ba congolais na ndambo esengeli tokende koteka yango na mboka mopaya nani akosala makambo ya kenoteka biloko na yo wana na mboka mopaya banque du commerce extérieur po yende akobimisa oyo tobengaka nini nani licence ya exportation bapesi yo ozwi biloko wana oke oteki yango na Angola lokola baangolais baza bakongolais nyonso baza kolongwa bazokende na lufu
Nazo kende kosomba biloko ya Angola bazomela biso awa. Mokolo nini biso to banda kosomba biloko awa toza koteka ngo na ba pays voisins. Ngana lobi te que to sala commerce extérieur ya kolongola ka biloko awa kotinda na Chine. Toza nango na moyen te. To banda nanu kolongola awa to kotsi na Congo Brazza. To kotsi na République Centrafricaine. To kotsi na Soudan. To kotsi na Uganda. To kotsi na Tanzanie, na Burundi, na Rwanda, na ba pays nyo surtout voisins o bazanzinga nzinga. Kosenga biso koloba oh banzela nini toko salela po biloko na kende oh e bongo banzela nini toujours salela po biloko elongwa na bamboka wana yawa. Ce sont les mêmes routes là oyo biloko eza ko kotela na mboka na biso pe toko salela po biloko elongwa awa e kote pa na bango mais kasi esengeli to zala na biloko ya kokende koteka na mboka mopaya soki toke koteka yango mbongo oyo ekoti wana mbongo ya pays voisins nyo surtout babenga kango devise maman. Tous a besoin de ba devise. C'est le commerce extérieur oyo biso tolingi et ça la mosala, c'est la banque de crédit agricole, c'est le ministère de l'industrie pour to na ba industrie, c'est le ministère de l'agriculture pour to sala agriculture na mboka na biso de projets oyo ngana ye na kati ya plan Lumbala oyo ezali projet Lumbala qui concerne l'agriculture. Tout le monde déjà projet Lumbala oyo tala agriculture ezamala. Départ déjà dans malam ya koloba ete mundela découvrir intelligence na yo kaka bobele na projet oyo uta kalosali politique mundela découvrir ka intelligence ya mwana mboka Roger Lumbala te nde yango toni toloba ete projet wana yango nde valoriser le Roger Lumbala isala pe ke baimboka bazong sous confiance oyo bazanga ki yango pana parce que baloba ki ete si opesi bango mu Congo au changer les côtés comme ko finga bango bana boka balobi bapesa ki yo confiance yo boaki confiance wana mais na moni projet oyo eza malamu moni te ke ko kozongisa relation na pe déjà na baimboka te oyebi ngana koki kosala obele oyo baimboka balingi te politicien azali différent na leader. Un leader afongolaka nde nzela po bato balanda. Nga naza leader, naza politicien te ke bato bakoyi koya kotelemela ngai bo balebi ah soki boye na Tshisekedi awa tokobete bino na changer date. Te. Wana baza ba politicien, populiste en plus. Politicien et populiste. Roger Lumbala soko yelingai na kolobelo te. Wana Tshisekedi. Papa na ngai ngani muna kokunda ye. Bango bakolanda ngai sima. Ozoyoka ngai. Nde yangwana na projet oyo ezali projet oyo na lobi ke eza na kati ya plan Lumbala. Plan Lumbala ezali plan ya redressement ya République démocratique du Congo. C'est que ça ba makambo belé na kati wana. Na lobi yo ke ezali na plan eza na projet ya électricité, eza na projet ya nani ya même ya organisation des élections, eza na ba projet ya sécurité ya mboka, eza na ba projet un peu partout. Mais ya yambo on a moni ke ezali nécessaire tobi misa yango ezali projet oyo ya agriculture pour eko booster eko pesa makasi na économie na biso. Jamais économie ya mboka ekoki ko se développer na importation ya ba produits de première nécessité. Biso esengeli sukali, mungwa, nguba, masango, madesu, pomme de terre, biloko nyonso tout oyo tokoki ko produire na mboka na biso awa, to produire biloko na biso, to consommer des produits congolais, to lia biloko na biso oyo etikali toke koteka yango na mboka mopaya. Na tambolaka mingi na Paris, na tambolaka mingi na Belgique, mama tikana le biloko na mona katina bitabe euti Cameroun. Baza koteka kuna bitabe euti Cameroun, nguba euti Burkina Faso. Naza kokamwa ke mboka na biso awa bitabe za kopola esengeli tozala na politique ya commerce extérieur na cadre ya agriculture. Donc oyo naza kosala oyo ezali pona kotindika mboka na biso ke to banda ko exporter ba produit ya agriculture, ba produit ya première nécessité nyonso tout. Soki to bandi na nguba toke na masango toke po na poto bazalaka besoin na masango oyo ezali ya bio. Elingi koloba ke oyo batie bakisi te. Tokoteka ngota le mingi na poto. Tomate oyo batie bakisi mingi te. Tokoteka ngota le mingi.
maman naza kolobelo ke na projet oyo toko relancer dans moins d'une année l'économie de la République démocratique du Congo. Et wane kozala na profit ya nani? Ya peuple congolais ozolo bakeo o bazali kolinganga te. Ngana ebige ngana za chouchou ya peuple congolais. Mingi o balingaka nga balobaka te, c'est la majorité silencieuse. O balingaka nga o batalaka bo balbike moto azaka na ba idée ya malamu, moto ya bundelaka mboka, mama motutu akoyi ko critiquer nga suka akoloba nini, mais ti pona zalaka courageux. Na banzi oyo kaka yango. Nga nazaka courageux pour nous défendre mboka na ngai. Na moya lelo nazaka lobela yo. Je défendrai mon pays bec et ongle. Mais nala qui s'appelle que nazala ba projet. Po bato bakolo ba ke bato ngo ba politicien ngo ba lobaka kaka eloko malonga ezalaka te. Roger Lumbala ye oyo aye na projet. Moto ya yambo na kati ya opposition oyo aye na projet ya kopesa na gouvernement. C'est une révolution na kati ya opposition na mboka na biso. Na bandi ke bato oyo baza kolandanga na moyi oyo baza kolandanga ta na pokwa baza komona ke Lumbala azali moto ya bwanya azala moto oyo azali na mayele ya kotombola mboka na biso, surtout naza ko s'occuper na peuple congolais. Exacte que mwana mboka Roger Lumbala pour le lot obimi ministre était de sali que recourir mbangu na ba projet utamela kala ba makaniso ezalaki wapi yake oya na ba projet pe tonga to eba ba projet o ezana combien de lignes na kati ezana ba petit président de la République alobaka 5 chantiers il y a eu ezana combien de chantiers na kati projet wana ezana combien de chantiers non nazana plan Lumbala plan Lumbala ezali na 2 chantiers o ezali prioritaires ezali agriculture na énergie elingoloba ko sala mosala na bilanga un peu kopesa ba emboka courant parce que courant yango nde moto soki ozali na kama industrie no ya muke ata une industrie familiale et ko banda ko fonctionner à partir ya courant. Donc 2 chantiers prioritaires. Mais to bosanité que éducation ezali, to bosanité que santé ezali, to bosanité dans tous les domaines. Mais na makanisi nanga ezali pona ko s'occuper na makambo oyo matali minéralité. Ça ne m'intéresse pas tellement. Ezali minéré, ezali manko ya biloko oyo tokoki kozala toza koteka yango na mboka mopaya. Mais kasi totala nanu agriculture, totala nanu électricité po tokolobela électricité le lote tokosalela yango émission mobimba. Po na ngai na banzi ke inga tokotika ngo kaka pona koteka libanda. Po territoire na territoire bazana ba cours et sources d'eau. Nazana projet oyo ke territoire par territoire au moins ndenge nazo sala oyo ya bilango oyo territoire par territoire mpe électricité ekozala territoire par territoire mais totika na makambo ya électricité awa to yeli makambo ya bilanga ezali te ke tozanga ka ba projet wana te ba projet oyo nazalaka toujours nango mais tozalaki na logique tozako landa mutamuntu Etienne Tshisekedi yende azalaki leader na biso avec la kibino akanga te avec la kibiso te tozalaki nde kolanda ye sima soki ya lobi biso tolandi mais nde sikoyo nde yango wana nauti kolobake na moniki na mayele na ngai politique ya kolobake longwa na kiti ngana vanda nde nasale la population ezosimba te kaka ngana comme premier ministre nde na kosala ekosala te kaka ngana sala ministre nde na kosala ekosala te tuzape na bango ba premier ministre ba ministre o bazosala makambo ngo o bango bazali kokanisa te nde yango na ngana lobi esengeli sikoyo topesa gouvernement ba projet o tozana ngo à partir du moment soki ezali ba projet oyo ezali kosala pona bana mboka ba bika bazwa misala babanda kosala pe batangisa bana na bango. Alors, ce qui est à moi, mon suspense, ce qui est nommé ministre, on a qui préféré poste ni ministère ni, ce qui était bien qui na gouvernement ou il y a mon amboka Bruno Tibala, on a qui préféré ministère ni. La préférence ezalité et si kamoto azali yemoko ebi ko valoriser ministère na ye. Motonet Roger Lumbala attention ko pesinga ministère ya culture, bato bandolo bango et comme ministère d'état.
pour na nini pour nazali na imagination nazali na créativité nazana biloko nyonso twana nga naza agronome te mais tala ndenge na bimiseli yo projet oyo etali makambo ya agriculture puisque nazali na vue d'ensemble ya société congolaise nazali na vue d'ensemble ya eloko nini nakoki kosala mpona mboka na ngai ekende liboso donc esika nyonso tu oyo nga nakoki kozala toujours utile pour le peuple congolais et pour la République démocratique du Congo. Tout ce qui s'annonce dans mon mon mboka côté là vraiment caméra la vision la bokebi fixé en haut par rapport à projet autopé à plan Lumbala nini oyo ba imboka ba kozela bana mboka ba ko expérer nini par rapport ya plan Lumbala ba kozela eloko ya boy eloko ya liboso nakendaki kokutana na ministre ya agriculture na présenté ye projet asepeli na projet na yokaki pe lokola premier ministre alansaki message tango asalaki nini programme na ye na parlement na assemblée nationale alobaki ke tozana 750 millions de dollars américains disponibles na cadre ya agriculture et que azalaki kosenga ba député ba memela ye ba projet na cadre ya agriculture nde yango wana Roger Lumbala na memeli ye projet oyo etali kaka epa na ngai te na Mbujimayi etali kaka epa na ngai te na Kananga etali pour la République démocratique du Congo. C'est ça ce qui prouve même le nationalisme oyo ya monsieur Roger Lumbala tanga na lobaka kenezaka troisième nationaliste bato bakamwaka après Patrice Emery Lumumba un peu après Mzee Laurent Désiré Kabila ezalaka Roger Lumbala le troisième nationaliste tango na lobaka yango bato bakanisaka ke ezakali seki tala sikoyo ngayo na projet oyo esali ke territoire nyonso tu ya République démocratique du Congo ako bénéficier na yango commune nyonso tu ya République démocratique du Congo bako bénéficier na yango ezali esengo mingi pour la République. C'est pourquoi à travers vous nous avons lancé message na bandeko na ngai o bazali na Kasai oriental na bandeko o bazali dans la ville province de Kinshasa pour awande ba enrôlement ezosala masikoyo esengeli moto nyonso alamuka basala enrôlement massif pona enrôlement wana dango na koya bakopona nga Roger Lumbala naza chouchou na bango chouchou ya peuple congolais c'est Roger Lumbala yo moko po s'enrôler déjà pour tout moment ina munoko non ngana na s'enrôler te ngana za kozela ngonga nanga ekokoka nakita na Mbujimayi na circonscription électorale na ngai po bakende kuna bayamba ngai na peuple na ngai ndenge bayambaka nga d'habitude ndesima nango nasala enrôlement na senga bao bakotika la simake bino nyonso surtout pour s'enrôler mais siko na zande ko lancer bango message ya ko lubela bango ke esengeli bo s'enrôler massivement parce que ceux qui ont s'enrôler na ndenge makanisino eza ya ko voter chouchou na yo Roger Lumbala oko voter ngai mais ceux qui ont s'enrôler te oko voter ngai te wana oko tikela bato mususu nzela bato mususu bakoma kokoloba makambo ya pamba awa tozana ba projet o muke mboka eko changer Lumbala toko changer mboka na makambo toza kokene nango totondi yobotondi président Roger Lumbala le lengo yambi biso to sepela kayon surtout pour la simplicité pour la élégance pour le lengo lo bakamalam c'est depuis 2007 ce qui n'a pas mémoire moko malamu kaka na benga ko l'homme à la tête bien faite la bouche qui parle de vrai c'est par rapport le lengo na banda kolando avant que naya na RLTV en tout cas bandeko ezaki plaisir mingi ya ko mona ete bozaki belé pour la kolanda entretien autopé émission to sali na mona mboka Roger Lumbala oyo lelo atalisi vraiment la bosolo ete aza mona mboka malgré nungu ayena projet ekosunga ba imboka pour que ba se retrouver bazo misaba banda ko sala na projet mais faut y attend toza masolo beto ko betana ye on de sali biso défaut mais ce qui a été ko ya les to continuer na ye na masolo etikali pour que ay ba toujours ko éclairer bino par rapport ya mituno botuna ki biso en tout cas botikala malamu bolanda biso ndenge bolanda ka biso boza toujours fidèle bokozongo pe na internet boyebi na Congo yangana yo TV RDC TV bokozongo pe na branché TV Congo Info
actu pe bokozango na journal la bino Congo Info na Congo Web pe na CMB Digi na bangonga o boyebeli na 19h pe na 18h30 putika malam tokutani mbala esima. Oza da Ngambe.